Donc voilà, namoni il faut tolobaka, il faut nayaka kopesa bino batoli. Tosaka ba émission biso nyonso. Ntango tosaka ba émission, il faut vraiment toyaka mpe na mwa makambo ezolongwa bana bana bazoya na nsima na biso, bamonaka biso te ka tofinganaka finganaka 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 kaka. Non, faut toya mpe na mwa quelque chose oyo ezoko aboutir mpona baleki na biso, mpona bana na biso. Eza teke ya mama na yo, ya tata na yo, non, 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 non. Tosi tozokola kokasa teke na 2025 oza na 13 ans, ti tokóma 2027 ozalaka na 13 ans te. Tozalaka kaka na 13 ans te, mbula emataka. Yango wana nalobaka par, na babie parmi ba youtubeurs, parmi ba tiktokers, parmi baso babala mindele na biso, baso na bino bato bobala bato mwindu, soki eza na basi oyo baza bafidèle, naoloba bien, naoloba mpo na nga, so eza na basi oyo babala baza bafidèle na mabala, so naza première te, so naza deuxième te, seke na osuka na troisième. Naoyebisa bino, soki eza basi oyo baza fidèle lokola nga baza, so naza premier te, na deuxième te, seke il faut nasuka na troisième. Na babien nayebi bato baza a babala mindele, bantumba moko nayebi emo, nakendaka mpe na bandako na bango, naliaka mpe, amema akomema nga mpe pa ya motu moko boye mpe motu mosusu. Ozoluka nini yaya? Olukaka nini? Omona mpe mobali naza na mbongo, ape na nyonso wana, mituka na bandako wana, baluka te. Yaya, olukaka nini? Eh, mosusu mpe Nzambe mpe apesi yo mpe ngolu, oza mpe na bana, oboti mpe na ye, ozoluka nini? Nga alingaka kaka nayeba bambandaki eza biloko eza na ndako, me moye nafanda na ndako natekango eza te, parce que naza ana hôpital. Na hôpital ya poto balalaka te, hôpital ya poto balalaka te. Nayebi te na France, awa na Canada, banda tobanda kobelisa bato, tokendaka kaka, tokei, totali bango, ezala mobali no, ezala mwasi no, ezala mwana na yo oyo aza na basinga banini banini, oyo mwa bamashine ya mashine ezalaki au moins 3 awa, moko awa, moko awa, moko kuna. Donc nga atangisaka kaka mai ya miso. So namoni kaka banani bakoti na bando, otangisa mai ya miso, naolela kaka, naolela. Sikoyo naosambela kaka Nzambe, Nzambe kanisa ngai, papa kanisa ngai, Yesu kanisa ngai ata na likambo moko. Nali moto amata te, femme sage, pardon. Awa toa na hôpital, moyen na moto amata eza te. Naosenga kaka Nzambe na biso, papa kanisa ngai na moto ya masumu, papa kanisa ngai ata na likambo moko. Nauta kolela janvier, février naleli, mars nalela, jamais naolela te. Madame, me awa balalaka te. Nabi na kolala ata na se, bopianga ka drap awa na se, na otanda drap, na olala. Oh, mais il est dans les bonnes. Nabi na kokenda kote, na olala awa ata awa na kiti, kiti na bango bapatient, nga na kolala awa. Awa bamoni ngo ndie liboma ti babengi bamédecin, babengi sécurité. Sécurité moko azalaki wana, aza na tout étage bomoi 2 3 4, eza hôpital moko ya monene. Aya boye, congolais nani ga camerounais. Nga bi papa, nakolala pembe na mobali na nga, clochette eza wana, soki likambo eza malade, ye moko akofina. Mais siko soki aza na état moko critique oyo mobali na nga azalaki nango, oyo azokoka ata kotombola liboko awa te po atya awa, aza na temps wana te. Nga azaka éveillé, miso kabu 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 kabu, bino olala na okete nde sécurité wana ye. O mais madame, okolala na kiti ndenge tu auras mal. Nabi na kolala awa nde bazwi kiti wana, mpo eza kiti mibale ti oyo ntango soki aza na mwa pose na ye ebougeaka, eza électrique wana. Mpe sofa na batingisi ngango, babimisi mais esika kolala yango ati biso tolala na babwatu kuna. Oh, botuna Diki na TV, mokuse ya Diki na TV aza mokuse lokola lokola mbembe oyo. Botuna Diki na TV, biso tolala na babwatu te, tobotama na bwatu, tokola na masuwa. Ngai esaseli kaka opesi nga drap, esili, ata piquet oyo ya pamba oyo babenga yango piquet, nakotanda wana, nalali. Nakokami wana. Naza na moins de mouvement, il faut natala. L'État osoni soni, osala sonnette na bango mpo bango baya, e mosusu baza okipe. Bakokoma a nde, bakokoma air nde. Nga mona osala service wana. Bobosani ke nasala mpe préposé au bénéficiaire. Nga moko na osala na na diplôme yango na ndako. Ntango na osone baza na retard, natie baganga moko nazwi na pangusi ye na nsima. A mobali na nga tobanda opesa na babizu ta bongo sikoyo so napangusi na nsima nde sene asubi mpe namoniki azosuba, batiaki ye sonde, sonde elongwe, mashine yango elongwe, biloko to elongwe, kiti oyo basumbelaka yango wana elongwe, meme kiti oyo eza na bagaz, kiti oyo elongwe. Donc nazalaki omona si mashine awa, mosusu awa, mosusu awa, mosusu awa, batubi nsima na, na mokongo, balongolaki ba mashine. Tala, mobali na nga auti mosika, mobali na nga auti mosika, bandeko na nga. Melanie Kin, mobali na nga auti mosika depuis le 9 ti lelo nakomi oseka, mais naza kosala semblant. So nakoti na émission, nakomi mwa ndako mwa 3 4 minutes, 30 minutes boye mpo nakei, naza kolela na binzambe ekanisela ngai, nauti olela mama aboti ngai, namoni ye na miso te, naolela na mosika malgre baotinda bavideo, malgre eza lokola mama ya Grace Mbizi te, malgre baotiela nga boye, baotiela nga boye foto ya ebembe ya mama. Eske nasi namonisi bino, nalakisi bino? Wana eza intimité na nga, wana vie na nga, wana nde naotika lolakisa yango te. Wana eza vie na nga, ebembe ya mema na kati ya cercueil, wana nde naotika kolakisa. Tata na langwe ata mokolo ngo mabiki nameka no ndenge bangi ezalaka, wana nde nosala yango te. Mais bomoni matanga, bomoni cercueil, bomoni cimetière na nécropole, bomoni tout. C'est ce qu'on appelle sagesse. Ata soki oza na intelligence te, sagesse oyo Nzambe apesaka ya Salomo, il faut ozala nango. Kote wana ya infidélité eza te ke soki obali mondele, il faut ozalaka na mobali mosusu na ndako. Tu vas manger ou pas? Non. Pourquoi? Tomorrow T'as pas? morning. Tomorrow morning, why? Because. Because what? I don't know. You don't know. Ok, nga mpe naza awa awa na yo awa, nakotika te. Eh, eh, ben, tu veux manger quoi aujourd'hui? Tu veux que je te fasse quelque chose à la maison? Poisson ma maquerelle? Poisson portugais rouge? Quoi? I don't know. Ok. Donc voilà. Abi boye. Mondi eza nalalaka lisusu bien te. Nakoma ondie esindili ngai. Sarah Tola, bon geste. Là, je parle de Mama Tumba, Mama Vicky Tumba. Noya na émission. Sarah Tola asali geste ya kitoko. Atindeli mama liputa moko, deux sacs, chaînette oyo mama alobi banda abotama. Alata nanu bijou ya or te. Ça, c'est une bonne chose. Bravo Sarah Tola. Mais Tola, lobi tokoyoka te oya kofingela biso Victorine mpo nga nayebi ostora. Mais nga nazozonga kaka na eloko osalaka Jemima kokonzoni. Eloko wana nde eza likambo. Sarah Tola, moto mosusu mpe aye kolanda na nsima Kabila la fille neneya wana, boseba matalana to bosali mpenza na ndenge ya vrai, bokoya lisusu kofinga mama wana te, surtout yo Sarah Tola. Nga abangako te. Yo so ofinga ngo, otyanga koto na zolo. Mama Sarah Tola, yo kotya mama na koto na zolo te. Okoya kofutisa mama na biloko oyo opesi ye te. Mama lembeseke, ozalaki na réseau na yo bien, osengi pardon, batindeli nga video. Mama lembeseke, pole pole sana, pole sana mama. Nayebi ke na mokolo koleka, babiki oza na 37, soki 35, nga na 49 ans. Année prochaine okokisa 50 ans, jubilé, tokofete na sala ya monene. Année prochaine nga 50 ans ya kotala bino, bosakana na nga te. Année prochaine 50 ya mobimba bi na osala feti moko awa, bondima te. So Nzambe obatelaka molimo, me tala nga nzoto kolongono, bondima te. Nayebisaka bino, nazalaka mboloko akonda na nzala te. Donc vedi ke bamaseki na bino wana pambapamba wana, ngai natie commentaire na ngai, yo oyo otage nga, ofingi nga, mais sikoyo ntango ngai naye korépondre yo, obike non, naza mokolo. Yo mo ngai abombaka age na nga, nabombaka age na nga te. Mwa bakado ezalaka te kaka yani yani yani. Sara Tola, awa yo oye kopesa mama kado. Sandi show nakwakisi kosala wana. Sandi show, Sara Tola, awa yo ye kopesa muzuri sana na bibo. Sara Tola, oye kopesa mama liputa, opesi mama des sacs, sac yango mpa couleur kaka moko. Otaki ataki kozwa ata jaune, ozwa ata mwa grise na soki beige wana opesaki. Et puis tomoni mpe neneya neneya wana eza ni bafoulard to bablouse opesi mama oyo vraiment talana. Sara Tola, toboyi oyo alobi oyo akotiela biso mama koto na zolo. Nabeli te, père nde moto abelaki. Where are you going? Je suis là. Ok. C'est parce que je suis où? Je m'en vais où là? Il faut manger parce qu'ils vont, ils vont venir te donner les médicaments, chérie. Pas trop de lumière. Non, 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 c'est juste un. Ils vont venir te donner les médicaments. Tu dois manger avant que je sorte. Je m'en aille. Tu vois, je vois la madame qui vient. Ils vont te donner les médicaments. Il faut que tu manges. D'accord. Sarah Tola. Na yo neneya. Mwana Kabila. E akomi très bien, akomi très bien. Omoni, akomi koloba, akomi kotambola. Bamashine nyonso bakangikangi oyo batie na pembeni, mai kutu baboyi esila. Bomona, bomona bapreuve ya bonzambe. Ta bino boyaka, bomonaka biso toye na balive boto bandi. Ofingi nga, olingi teke nga na répondre yo. Ofingi nga na kofinga na ngai eh. Eh. Nakendaki eteka ata biloko na nga kuna te, ambandaka kuna, eza kuna na ndako kuna. Nga wana naye kofandela mobali na nga, nani yango kosala yango na mboko. Tomona ndenge basi mosusu baboma mibali na bango. Attends, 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 je vais te donner les lingettes pour nettoyer les mains. J'ai essayé de Hein? scanner Ah, ok. l'appareil, mais ça voulait pas. Ah ouais? C'est quoi ça? Ah, c'est les machines. Ok. Bonjour, monsieur Attends, Rodriguez. faut laver, Alors. faut laver les mains. Oui, mais Lingette. ça, ça, c'est une lingette qui est ici. Ah, ok. Je savais pas. Je vais juste. Je sais, mais vous pouvez vous laver les mains. Oh, Laver. Non, pas avec ça. Ouh là là. Ça, Ça. c'est pour nettoyer le matériel et ça irrite. Ouais, ça, c'est parfait. Ok. Oui. Parce qu'en fait, ce qu'on nettoie, nous, c'est pour les appareils et ça irrite la peau. Ok. Pas tout de suite, là, mais avec le temps. Ouais, c'est ça. Là, il faut avoir la crème à mettre toujours. Ok, mettre ici. Ça va, monsieur Rodriguez? Ça va. Vous voulez que, vous préférez que je le prenne de l'autre côté? Ou Mais comme il a les d'habitude? piquants. Ouais, même de ce Peu côté. importe. Ça Ouais. va. Comment allez-vous? Moi, moi, seul, il bat là. Voilà. Est-ce que vous avez réussi à uriner après qu'on vous ait enlevé la sonde? Oui. Oui, mieux. Avez-vous de la douleur quelque part? Non. Voilà. Donc je vous conseille de les prendre en mangeant. Voilà, et je vous souhaite un bon appétit. Merci beaucoup. Alors, le lait est bon? Oui, ok, parfait. Mais celui d'hier, là, quand je fais Ah, comme ça, oui. il y a des boules qui Ah, rentrent. mon Dieu, Ouf, mon Dieu. j'ai failli Je tomber là. comprends tout à fait. Donc on se revoit tout à l'heure, ok? D'accord, merci. À plus tard. Donc voilà. Lobi naza kofungola ka miliki oyo oyo. Oyebi ke nayebaki te ezala soki ofungola yango obandi mbala moko ya mama na okaka mbala moko bo. Bali i. Nafundaki bango. Nakoporte bango plainte neti maseki. Nga garde malade. Naya kokweya esu malade ya. Donc voilà, je disais ceci. Sarah Tola, opesi mama cadeau. Maputa moko, liputa moko, des sacs na bijoux mama lobi atikala olata bijoux te banda botama. D'accord. Neneya, namoni mama fungoli cadeau, je sais pas soki ezalaki na tongo ya lelo na ndenge ya Kinshasa. Afungoli cadeau. Eza deux foulards ou bien deux foulards, enveloppe soki 200 $ ou 500 $ toyebi te. Ça c'est très bon geste. Mais lobi, lobi, toloba ndeni lobi, bokoya kofinga te. Bokoya kotia mama na coton na zolo te po Sarah Tola sa tianga coton na zolo. Sarah Tola tianga coton na zolo mpenza boye. Sarah tianga coton na zolo. Bango na nani ya gola atianga mpe coton na zolo boye. Sarah Tola tianga coton na zolo, batianga na cercueil ngai. Sarah Tola tianga coton na 2000 soki 21. Nayebi mpe eloko towelela te. Sarah Tola aza nango na baarchive na ye. Lobi tokoya komona te Sarah to surtout yo Sarah Tola. Lobi toya komona te ofinga mama wana osumbise biloko wana na makasi. Mama Vicky kolata nanu elamba wana te. Comprendre? Bombango tiango na sanduku. Mbote yaya. Tia bilamba wana, tia bakado wana, tiango na valise. Kanga yango, bosana yango efanda ta inani. Po soko olati yango, mama yo okomi chroniqueuse, okomi tiktokeuse. Mama soko olati bilamba wana, mokoka moindre ekabwe pa Sarah Tola ayo bimiselo. Tala mama oyo kutu na bokoli. Est-ce que ezaka pour la première fois ou bien ça sera la deuxième, la troisième, la quatrième? Na tuni kaka. Sarah Tola, Tola ske. Na tuni kaka. Sarah Tola, na famille ya mama na yo bato baza te. Na famille ya tata na yo bato baza te. Po oyo osalaka mwana oyo ya moke oyo bosalaki rando soki pendant 6 mois oyo. Ofutise masanga na yo ya champagne, champagne ya pamba. Champagne. Tu veux la champagne? Oui. Oh oh. Tout de suite. Tout de suite. Mais il y a des caméras ici, ils vont m'arrêter là. Ils vont m'arrêter à l'hôpital. Il n'y a pas de danger. Champagne ya pamba Sarah Tola ofutisa mwana wana ya moke. Nazoloba na molili nanu te. Nazoloba Sarah Tola so asa fandelo afandelo ka ngubu batele. Sarah, oyo ofundisa oyo ofutisa mama na biloko wana te na yo nenea. Wana bosali yango mpo bosala biso matala na to nini? E mosusu bosala yango c'est un bon geste. Nga na tuni kaka. Bokoya kofinga mama wana na nsima te. Po ba ennemi omoni eloko ebebisa ngai na edododo parce que ngai nayambaki LB. Moni eloko wana ekangisa mpe biso minoko biso mibale po oyo akobanda moninga liboso toye lisusu. Oyo edododo na yanga. Afinga nga pendant 4 ans nayeba ye te namona ye te tozaka a na Montréal mais natikala omona ye te. Mais afinga nga 4 ans ya mafinga na nga mona mobali na nga na mama na nga va même akufa. Afingaki aveuglement ya mama na nga on dirait kutu bayebisaki ke mama na nga akoma aveugle. Afinga pendant 4 ans. Ntango ka mobali ayebwe nga nayambi mobali. Mobali ye mwa moto alukanga na telefone. Abengi yo na telefone oyambi wi okateli nga telefone c'est vrai que olingi nga lisusu telb nene na nga. Ah. Omoi nde esili esili ti toyokani sikoyo osola lipeka. Soki likambo mosusu eyeba asimbi nga mpe nasimbi ye nazongisaka biloko wana kaka nga nani eloko oloba lisusu te. Saratola toboyi 2 ans 3 ans 4 ans oya kofingela biso mama wana toboyi na biso lokola okabi bongo kabela ye na ndenge ya vrai ya verité toboyi lobi mama wana afingama. En passant, mama Mundibu, joyeux anniversaire. Omoni surprise tosali lo na Singe Blanc. Singe Blanc lobi joyeux anniversaire mama aimé. Joyeux anniversaire mama aimé par les sages Singe Blanc tata lopango na Canada appellation billet contrôle oyo asali ke ya mwasi azwa mwa lokasa yango. Esaka nde elengi boye ifaye na fete ata namela ata champagne to porto. Tata asali ke nakoma oyo nga nakomi lelo. Eye mpenza boye pour nabimisi yango nde ya kobimisa ezalaka na mwa mwa cole moko na nsima bo openya boye ta ngai nakufi obe nasali soki 3 semaines soki 1 mois natiaka na ngai su basili te lelo nosala sili mpenza mileka boye bwa mpo soki natie sili nde epesaka bino kande akonga mo natiaka sili yango na ndako. Sarah Tola toboyi après inano ya kofingela biso mama. Revenons à notre mouton. Mouton na biso mama ya Grace Temo, mama ya Grace Mbizi. Grace Mbizi, mama na bino ifo akufa. Grace Mbizi mama ifo akufa. So mama akufi te yo moko mimelela déjà sidi kufa. Mbizi, mela asidi kufa. Po ntango na kozwa yo. Mama de winner. Grace Mbizi lokola mama akufi te, yo moko mela asidi kufa. Po biso tokondima ndenge wana te, toleli toleli surtout nga nakomi nakoma nakoma sensible banda janvier. So noki ka mama ya moto akufi. Donc moment ba chair de poule ebimanga, ba chair de coq tala. Nzoto neti naza na liziba. Nakoma sensible. Yo koboma mama te pe bato bapesa mbongo ebele ebele bongo. Ale yo ofandi na yo okei pe ti soki Brazza soki pe ya solo solo okuta. Otindi bato na matanga ya bato mosusu. Bana na mama wana baza na poto baye ba mati. Mama banda mokili banda. Banda to banda masolo ya réseaux sociaux. Ya solo. Eh. Ya ya. Merci beaucoup. Banda masolo ya réseaux sociaux to banda. Moto aboma mama na ye azwa ba mbongo atinda bato na matanga moto mosusu en oubliant que mama na pe akozala na ba cousin cousine mais bana ne moko ba mati na live. Bana ya ma, merci beaucoup. Bana ya mama na ba mati na live. Eh! Osomwa likambo bandeko. Dis jamais vie. Banda réseaux sociaux et banda. Tomona basi ba mibali mobali azobela azwi zwi kuse afini ye. Afini ye kuse na kingo po akufa bien bien. Naza na mosusu wana na liboso kuna na boyi napesa numéro. Alobi ki nalembi bakisi boboma ngai. Bana ne moko babi ke boboma ye. Alembi bakisi asali soki 8 mois awa. Banda mokili banda mokili. Nano namona te nayoka te. Nayoka te. Mwana mwasi jeune fille. Ebela basaki oyo bino bosombelaka biso basaki na ye kosombela mwana na nga saki, saki ya $700, mwana moins de 5 ans yo osombele saki ya $700. Siko tango mama no akufi obandi miyoyo. Donc veut dire que ah, non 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 non. Pardon. Na kati na kei. J'attends que Saint-Jour finisse. Where are you going? I'm going to house. Olingi na kende? Ça va à la maison? Oui. Qu'est-ce que j'avais besoin? T'as besoin de quelque chose? L'argent? Oui. Beaucoup d'argent? Beaucoup d'argent. Ok. Qu'est-ce que t'as besoin? Tu vas réfléchir. Oui. Ok. Quand tu étais à coma là, c'est comme ça que tu disais. Oui. Je vais réfléchir, je vais penser, je vais réfléchir. Eh, donne-moi la clé de contact. On va aller faire des courses. Eh, c'est tu m'as fait souffrir, hein? Ah! Abina pesa clé en voiture. Akesa ba course na maxi. Tata asenga. Tata asenga boye na yebisa bino eh. Delisa mobali eh. Oyo kelenge ya libala sikoyo. Asundolo na hôpital akende. Aya ti jeudi. Grace Mbizi yo faut mama akufa. Grace Mbizi pardon ko tobondela Nzambe mama akufa. Mpo olia penya mbongo yango na ndenge abe swati so mama akufi te soki mama akufi te Grace Mbizi yo moko miboma banda omela side so nazalaki ndoki wallahi na ngai na bomo Grace yango ake namonaki na foto moko boye na kati ya avion e, boza sur ke Grace aza na Brazza bino boza sur ke Grace aza na Brazzaville nayebi so libala pour le pire oyo nde pire ndenge nga nazo vivre est ce que Grace aza na Brazzaville nazotuna Grace aza na Brazza boza sûr parce que akangi photo moko bato omoni Marie Lomwaka nde omoni okotisi Marie Lomwaka na, na liziba Bethesda Grace banda mokili ebanda mokili o papa wemba asali boye abotisi bana soki 400 o nani akufi bana soki 10 9500 o banda mokili ebanda mokili namonano likambo ya boye te osuka wana te omati na live ya ntongo omati epa marilo ta ndenge osimbisi marilo touche marilo bato alobaka na ye te osimbisi ye touche wana eza 12 te wana eza mpe 48 te wana ifo eza ata ba 96 ube ba 127 mpo eloko ya boye osala yango mwana mwasi oza na mwana oyo likambo somo eza na tano mabele mikolo bofinga te mabele ye minene zela eza na ta mabele na nga mikolo nazwi mafinga te mpo balive eza te mabele yango evimbi yako moto aosimba yango lisusu te nzambe nakufi nakufi na ngai Grace Mbizi wana kindoki te oza nde ndoki yo moko Grace wallahi soki mama na akufi te yo moko mimelela deja poison mela deja poison okufa yaya nasimbi mabele mpo mikolo mabele bafinga lisusu te epuis saint jubla mpe moya simba mabele eza te c'est quoi je parle pas de toi là donc mabele eza no mwa minene ntango mafinga ezalaka ata mabele ekomaka kaka bolokwa mbuma lipela hmm? bandeko na nga Grace Mbizi alie bambongo epuis bamonta wana azokosa mpe mosusu azokosa o 7000 yango yango Willy Musheni yango soki katakokombe soki nani aza nde na famille te okeka koki kopesa motu 7000 osalaka nini banda boya poto bokokaka kokende misala te mpo na nini ngai nazomituna misala bolingi te vantard elobi ngai oyo bomema bapoto na mapeka yo osombela mwana saki ya boye ya jacob boye soki mak jacob oyo esali soki 10 ans oyo osombeli mwana na yo ya moke me mwana na oza bulaka lokola ozomemisa mwana makambo ti eh? mwana wana ozala bula aolandaka makambo ya mama na ye oh, oh. oke kosombela mwana saki ya soki mark jacob ya 700 dollars me kokunda mama na yo okoki te oyo esali soki 10 ans soki 15 nakoma olata yango kaka soki inane yango ya kala ya tama ya mbandaka ya turki ya mbandaka ya kala nateka yango mpe me soki bino boke kosomba yango bokendaka bosali neti sembla bapesi bino mpo bosala yango video ntango bosala bokati video bato boye kozongisa bazoba bandoki bosakana na bato bongo te bosakana na bato bongo te na nga moto nalati turquie. Pas le journal. Le journal? Ok. Nanga nalati turquie oyo natekaka yango ça fait 12 ans. Na yo moto oyo oyaka boye bazalaka na baje na bango wana botika nayebisa bino bakendaka na magasin. Nasi namona moto moko awa asala yango eza te ke o congolais africain kaka akei mpe combien combien. Ok monsieur, je peux faire une vidéo pour, ça va aussi faire votre publicité. Bakei bakoti baseni tozotanga mbongo mwa mbongo mwa moke kaka otali basali oyo mpe facture luvunu. E mosusu moto azalaki na pembeni wana ayebisi moto wana bete nde eza na asalaka video nde etalaka esalaka neti nga moto na solo nga nasi namona mwana mobali awawa nzambe azoka naoyebisa bino ya solo. Merci beaucoup. Akei asali mpe asali mpe facture asali yo zwanga video neti nakobima na saki na Zara na Saimona abimi mpe abikatakata soki omi 2 minutes okati akati atourne aye kozongisa abandi koseka. Namona mwana mobali tozani mpe ka awa mpe mokonzi ya, ya makambo wana ape mokonzi ya bamakambo wana bamatalana. Me soki aye nango atie na nini, tala saki na ngai nautaki mama ngai atekaka Turquie ya vrai awa nasi nasali yango soki 5 mois soki 6 mois nanikaka yango na maboko nalinga kosangisa sangisa yango mpenza na babilamba mosusu te. So otie botya javel te, oniki yango mpenza, oniki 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 ozwi soki sagi ya koseche otie nde na nini eseche. Nga ateka yango natekaka oyo biloko ezoya semaine prochaine oyo nateka yango na biloko nango ya matoi na bagourmete nango esali soki 12 ans oyo ya plastique ka eza ya wolo te, eza ya plaqué te, ya plastique oyo ya plastique esi ebebi eh? Mais eza propre naa na saki nango naa na mapapa nango bakosaka bino. Grâce mbi soki mama wana akufi te, yo moko ifo mikufela mibanda deya komela bapoison ero oyo banda mela bambuma ya minene minene ero natiki bino na kei okende kozwa mama bato ofilme matanga oya kokosa bato. Boni kindoki boye koyaya, boni kindoki boye nakei.